prépare nazo pambola bomoko ya mboka mingi na moni penza etalisi pena eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka ya na biso bomoko ya mboka oyo na senga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkola pambola bango. Mbote mi bandiko balanzi partout dans le monde entier place pour capter site Oyamunene le 3w.bomoyamboka balobi site anora moko bomoyamboka mokonzi pe moko mon boss Patrick Momo que je salue. Rien à dire, rien à commenter. Encore une fois, c'est Annette Moujina, votre humble servante. Ce qui est bon, moninga lisusu awa na kata code secret c'est que na meme libino sujet topé li solo. Mais nazanga mokote naza ana bandeko nango na yambe libino bilongo bo mesana ka komona. Na ko poussa na bango bomba se présenter, na pesi no liloba ai pas champion Cordon et moi se présenter. Bonjour champion. Bonjour Annette Moujina. En tout cas, pesa mbote na bafana yo batu nyonso bazolana avant na kota vraiment na kati ya li solo na biso lelo. En tout cas, merci beaucoup. Je me présente encore. Arnold Mukenge, coordonnateur à Groupe Soleil. Je crois que déjà que tu es habitué à l'émission. Donc, les Kakaou, ils pluriel déjà quoi. Donc, je profite de l'occasion. On appelle ça beau cadre. Maman Abisso Élysée Loufé, là où repose le cœur de papa, Prince Funga. Et si ce espace m'aura bien à côté secret, au bar Morona Bandal. Je profite aussi de l'occasion européenne, sa boss Patrick Momo de Rato Sola. En tout cas, on est là. Merci. Et ben voilà, on est qui cordon champion. Quand on est dans message Robin Gaye, mais Azaye Mouroté. Ah, mon pandi dans papa Rems, n'a roti Kaye pas se présenter à soi, fan et battion sur Balinga Kaye, battion sur le bio. Rems ça le barra bien. Pour d'abord Balinga Kaye. Bonjour Rems. Bonjour madame, bonjour. Merci beaucoup pour la parole. C'est Raimsa, j'espère que la deuxième fois on a participé à l'émission à madame Annette Mouchenga. Donc, Toye, Tozagara. Tozagara, si j'en ai pas tout seul, il y a des arbres. Et ben voilà, Rems Fazaki est moroté. Ah, tout ça, moi, si pour te relever la paix, mingi bassi. Jamais la rôle yambara mi bali, on a paix, na équilibré, na zupe na tantine na bisaza awa, na combat Choco, mais en tout cas, Yemora s'est présenté. Bonjour Choco. Bonjour Abel, Eza Choco. Personnellement, comme la Esther Mboyo, bon, Choco est assir, non. On va jouer à la combat Choco, voilà. Et bien, sans plus tarder, on a continué vraiment à solo, on a biso ya lelo. Et ça, c'est biso vraiment pas si. Biso bana basi, na ebité, ceux qui tozo landara ma kamaboxi, donc on débat bien à bango, tozo landa mode, toni, pour tout le monde qui n'attend à kala, ba maman na biso, ba kopé ça moi sac à mungwa. To mobali wa senteye po ebane ko koma pesa ba msupe abota bango hors mariage ba mama na biso to ba ko na biso mais mona kaka mobali wandi bando abota ni bana mais toi ko remarquer que mobali soka botina mwana na ye ya mwasi ndam abotina mwasi pardon eza yete kani mtobala ye bakawa na babenga mingi ba enfant bâtard et comme moi trop beau excusez-moi peut-être pour le terme bano baboti hors mariage ba komi trop. Ce qu'on a zoébaté, c'est dû à quoi? Bon à dot. Et ça comme matamakasi pour un bon à dot et comment on va prix mon on a $2000, 2500, 3000 même. Donc ils ont les cas. Sauf au but ça dépense déjà moi si des bazo balé là ils ont qui na ba $7000. De l'euro ba jeune fille bazo qui m'a ndimi naé peut-être ba senteye. Toujours comprendre mais na zanga moroté to ba bi place maïla mutesuki ako sola pena bato baza nzinga to pe bino bato bozolanda biso boko pesa biso idée to bosunga bandeko basio bazoko ya pena bakawana to meka un peu comprendre eza nini nyonso wana vraiment eza dû à quoi yango nazaki nga moroté non plus on a maloué pas champion pour muta bandeko se présenter et pas cordon ai bisa biso na no phénomène wana eza dû à nini et là on y a poussé vraiment ba fi ba bota avant mariage ba conséquences na ngo to ya na ba conséquences mais ai bisa biso na nous et le roni ezo pousser ba fi ba bota avant mariage. En tout cas, merci pour la parole. D'abord rectification. Annette Mujinga. Moi na ya Annette. Yo oza na besoin ya émission na yo. Yango na vraiment na pesi maloba et pas cordon Arnold. Après c'est besoin de point de vue naé par rapport à makambo ezole kanambo quand même surtout comprendre té papa c'est besoin de point de vue nao. Ouais, rectification maman. D'abord moi na ya libanda moi na kata zarate bango so baza ban. Bao ba botami avant le mariage et dans le mariage bango so ka baza ban. To éviter bano ba botama avant le mariage baza bleu
bao babotami dans le mariage baza rouge ou comment. Donc na point wana toyeba que bano nyonso oyo biso to boti bazaka bana. Donc c'est un peu ça. Ok, on est à qui point de vue accordant na zongeli papa Rem si pas son point de vue naï. Oui, merci beaucoup. Moi je dirais ceci. Car ndenge ndeko na mso toloba bana nyonso baza bana bien sûr mais bana o babotami na mariage bazaka babenga ba enfant sacré o babotami libanda baza mwana oyo même na libala vraiment ba compta bango plus c'est pourquoi ceux qui toke na libala toke na mariage qui to bali toke na église oyo botande bana wana nde bamona ke no baza bana mo ba enfant sacré bana yo nzambe abi ke non na pambola libala oyo et bazui bana c'est un peu ça. On est à qui maloba ya Rem en tout cas na zongeli sous choco après ça biso point de vue naï bako santé comme trop bazo santé ba fille mais habité bana ngo à la longue. Ma conséquence c'est à ébélé. Tout le ba conséquence mais tout ça nous choquer puis c'est point de vue naï. Merci. Point de vue nanga premièrement neti otiko lobake ba komi consenté ba fi trop. Bon, consenté mususu eza bon la liboso d'abord to benga ngo erreur. Tu vois? Mais balé et comme ranko. Pour ceux qui déjà ba botisi le ceux qui ba senté ba balioté. Ba senté yo lobi lisusu ba senté lisusu lobi on a lisusu ba senté yo wana ekomi ko. Et comme vraiment quoi. Ok, on est à qui pena point de vue à Coco. Quand on est besoin mona, baka est comme tellement ébélé. Parce que jeune fille ba santé, ndé tozo mona mona, er alibal ok, moi non comme ko souffrir, ba comme ko mona mwana. Papa oyo bali aboko le mwana violé, soit ma petit frère à papa ba violé. Donc baka ils a tellement ébélé ça la passe, surtout même bande qu'on a biso bazali banda. Baka ko santé comme ébélé. Baka ya mariage ils ont kié. Toujours comprendre tes bana nyos bazo botama, ils a non na botaki hors mariage, ba fille mère. Par conséquence ni pas cordon le biko bota, moi ya libanda to ya kati azalate. Bana nyos bazaka bana. Mais ce qu'on y a biso ba inconvénient ni ba jeune fille ba bota avant mariage ba kutana na. Ouais, Annette nyangina na corriger mukende kunanga Rems. Makama utso lo bawa. O bana ba botam dans le mariage bana baza ba enfant sacré. Sacré on les a mafuta. Oh ba flatteur ba ndeko baxer la bato. Face moi la sacré azakate, moi la sacré azaka nzambe. Yesu masi akuta likolo yende sacré, oyo ba botiye. Donc enfant sacré ba botaye na ndako ba su ngulu. Je mon yende aza sacré. Moi na sacré azate. Tout le monde a bana monsieur abota ba dehors, il y a mariage, mais les lots bazo propulsé, baza ba ministre, baza ba PDG, ba style ba classe, ba grande distinction. Vous comprenez? Mais moi non ya obenga sacré wana ba pesa li dikaza masanga ba quoi? Ba abotier dans les mariages, ndenge ya zolo ba dans les mariages. D'abord le mariage c'est quoi? Donc mariage d'abord pour nga donc wana kote to côté angle mususu. Moi na sacré azate bana nyonso baza bana. Donc so totali na monde tozo vivre na coin où tozali au moment na bato bazo propulser beaucoup plus eza bano yo donc babotami na mutema moko vrai amour papa était jeune bolingwa classe bakutani na maman baboti mo zo mona pena mwana zo kola na sucre na ye. Je ne sais pas tozo la mode peut-être pour na bata kala ezala rara pour na bota il faut bala mais maintenant ce n'est plus le cas. Mais en plus bano bazo bota hors mariage ndenge babenga na monora lopoto pour eza bisoté babenga bon enfant bâtard. Bon, excusez-moi, la bandaku. Peut-être que c'est un peu trop dur. Bon, excusez-moi. Si je suis moi, mais moi, je suis 8 ans. Si je suis bon, je suis un jour na display. Vous comprenez? Elle a calé au Yozo Lubawana. Ils ont qui mboka. Batuata monaba. Nicolo, nazo bandelo baga tota mona vitesse Android. Au moins, on va finir biso musuzu. Bazo même makamuna bêtise. Vous comprenez? Nzala na ye na ndako aliete aye koto aboti awa ayakutani na o mususu azuizem aboti wana au moins boko benga bon aboti donc moi si moko aboti ta mususu na mibali 7 eza des ordres ngam tuna wa robali na suka ngani na kusufri ozomona donc enfant sacré azate bana nyoso baza bana mais ezala nde na propre ya que exemple ndende kuna biso chokwa zawa azala mwana na yemoko dans les jours à venir akutana ki exemple na bali donc tozaki na jeunesse moi ba erreur wana aboti et après na ina bali
aboti mwana mususu ba loba oyo to boti après on des sacré oyo liboso sandoki je sais pas vous comprenez donc batika ko masquer biso bano baza sacré bano baza ouais te bana nyoso baza bana. Et ben voilà, nous sommes mal le papa parem c'est exception nous dès qu'accordons tout le babi bana nyoso baza bana. Mwana ndaku ya libanda to ya wapi azakaka mwana. Enfant bâtard to ya mariage nyoso baza bana. Je dirais encore ceci, vous voyez la Bible nous prend de mettre au monde ne mettre pas au monde avant le mariage. Voilà. Je sais pas ce qui m'a mais pas seulement pour mettre caca au monde avant le mariage, c'est éviter de rapports sexuels avant le mariage. C'est un peu ça. Hein? Déjà, pourquoi on a le Bibongo? Parce que la Bible est tout ma commis. Oh, ma commis. S'il vous plaît, messieurs, s'il vous plaît, yo lobby, yo kanga pena loba oyanga. Oui, débat, mais si kanga loba, après tu débattre non seulement. Conclusion bango. Que la Bible dit. Conclusion pourquoi yo ozo kanga ozo comment? Pour arracher ma parole, non loba comment? Donc c'est un peu ça. Tout le monde a plus, oh, ma commis. Hein? Vraiment, tout le monde a plus ma commis. Pourquoi tu as ma commis? Déjà, en réalité, abotami libanda, abotami par exemple avant mariage, avant papa maman soit babalana, papa botaki déjà bana mombo quelque part. Fin de compte au monde, nanda ko libala et yaka créer problème, soit na mobali, soit na moi si oyo. Alors peut-être on va mukolo bana te quoi. C'est un peu ça. C'est pour cela, Bible c'est sûr que non, mi botte la botte botana boti kuna après au balana. Non. Peut-être que je peux oublier passage Johanna biblique Johanna mais to yebi to tambola selon ma commis. Voilà. Jamais Bible c'est biso bota non. Bible c'est biso balana luka mo sinayo olongo yo mobalo olongo na ndako na yo kepa na yo. Comme ça foyer on a moi so yo bala bosa marna bino et non Bible bi zo moi ça batu moi si mon nzela boti ça au tigi on ok parce qu'aujourd'hui c'est comme ça au boti oh ok au boti kuna et là toujours luka toujours ébaté hein donc c'est un peu ça là vraiment côté on a vraiment moi contre ndeko na biso parce que ma monsieur azoloba je sais pas non contre point de vue naie contre point de vue naie oui. Et dans la Bible, sauf que, je bien dit, sauf que na bossam des passages joints. Donc c'est un peu ça. Hein, madame, c'est un peu ça. Toujours solo là. Et ça juste, blog moi hier on a bien convenu dans mon boé, créera toujours ba problème dans ba foyer. Au moins na papa moi abotaki 3 na ye mo boé, ayi na ndako libala boé, abali moi si mususu, moi soana aboti pe aye, a mo chérir plus yaye que bana mususu wana. Mon appelle moi s'il vous plaît. S'il vous plaît, tout le monde a oui, mais tout le monde a marambangot. Et alors moi si mususu pas bali a mi boté libanda ya 5 et comme pas bali comme problème. Mais ce n'est pas bien. On a pesé mal au départ Coco Poyeninga na moni déjà moi quand est comme mataé quand on dit le bama coming up na bossa anniversaire ba le biboé évitons le rapport sexuel après le mariage pour na kokima ba conséquences à boé quand on a moi si soka boti avant mariage on sentir soki oye okuti soki oye pardon soki oye okuti moi na oyo babalaye ba botaye hors mariage ndeto lobara. Bon, moi, que moi, là, aux la timide, on se sentir que Azab vraiment la place n'a été. Merci beaucoup. D'abord, na lingi na répondre dans le cordon parce que na si je oh bozo condamné qu'à la femme. Ndenge na ndenge si je m'envoie que moi c'est quand muto na tort. Comme les aboy, bozo bozo que mi bali ya kishasa ba koma ba aventurier. Ba fille, so comme il est là abotita mbali ça par rapport que tam susu na botina yo ozokipe mo la te moninga yi asepeli nanga ayipete ke na charge alinginga na ndimé pourquoi tam susu mo mkezo pesa nga na lesa mwana tu vois yango komi na kin phénomène on est komi ko bota bana batata ebele par rapport ya mibala kishasa bazaba aventurier bango ne mutu bazo sala lelo ke bana batu bazaki na lola kuna bafanda bango kime panzambe ba ko sentaka bana batu et puis bazeme bimi baboti bana bakomi bafa batar bakomi belé na kin eza mibali nde bazo créer makambo nyons tout c'est même Nzamba loba qui remplissait la terre eza ngoma bête non remplissait la terre mais eza normal remplissait la terre parce que ça baya ya misusu bazana kinya ya petit on na bonga fona sente kaka
procédure nyonso eza nanga normal. Non, non. Elobama kaka bongo, elobama. Cordon, s'il te plaît. Elobama, eza phénomène elobama bongo. Elobama bongo anakin. Mais yo anakin e makam nyose le kaka. Eza berar et komaka. Bana nyose bazaka bana. Non, mais comment vous condamnez toujours la femme? Bon, dès mi-temps moi c'est moi si na mobile bazami balé mais so kombi kaka ke moi si aboti pour sotali bien. Basi o babotaka. So moi si aboti pour pas que balé na famille mo quelqu'un et ça la passe. Que mobile oyo aboti avant, tu vois? Mobile ça toujours la facilité. Bitu to lingi ke mutu entre femme et nana homme basa la ndenga moko parce que cordon ndenga za exemple quand ndapesenga azana mwana ou soit aboti si ba fille mob mais ok na famille quelqu'un a bali à l'aise. Mais moi si oyo aboti avant et ça a difficile dans ma famille ce cas qui abota il y a déjà bota il y a nabiso na bota et simbate mais pourquoi toujours la femme pour la nuit voilà nous on ne pas cordon pour cordon déjà bandi ko tomboka ouais Annette donc en tout cas nous comprendre bandi ko nanga toza na plateau moko toza esprit moko te moko to lobindunda mususu ayina fumbwa au monde kolexana libumu bato ba Hollanda biso ba comprendre quelque chose. Je recommence pour dire quoi? Mais Mibali peut vous aventurier au synthé moi na bateau Non. Laisse-moi le temps de finir ma chère. Na lobi boy. To bandi oloba boy nanu na ibandeli. Bango ba oloba ba bosa makamba oloba. Ngala bandi ko loba. Mwana ya libanda na kati azate. To zongi lisusu pona oloba nini? Omoni point ndekolanga à soulever. Moi si ce qui exemple à Juizemi. Ba ko synthé wana ebité ba bino ba Juizemi. A deuxième ya liboso aboti na sentiment na ya bitamula tamanda zo kizemi yanati na français ba soigner comme anime erreur vous comprenez et comment non c'était une erreur c'est bon erreur wana vanda pena pichu wana obo salaki na erreur boso ki pichu mutabanda mabe akobana mabe comment une femme sage fait quoi bâtir sa maison surtout une femme sage ta kende bolobela maman baba maman nzambe moi mobali aza toujours bébé ato moni na mandefa pemba aza bébé ayebele okazo sala te yo limbisa kaka vous comprendre donc ngana olo baboui on moni makambo ezo ya la biso na plateau eza masolo moko très important faut to sola kango na ba niveau moko ya likolo to sola kango na ba débattre le wato discuter pour na lipa ndeko na nga liboso ozuize me benga ngo erreur mais concentre-toi maintenant ya kovana na pichu pour que bo aboutir vous comprendre. Bon, comme on yo déjà comme moi et comme au moins la pichu avant la na code secret zo mena mwelo kama lili oyele mwana na complexité akena ta maluku yo la ngela mwana akena ta finalement ceux qui mobile azo assumer ba responsabilité na est-ce que ba Hollanda ça comment komona nini so ka boti za ko ba kotinga garage o koti garage te baza ko prendre yo à la longue et kozala ndenge nini ozomona donc ba erreur mingi to sala mana ba jeune fille na ba jeune garçon na biso ba o ba sali aventure ba ba erreur ya mwana liboso eza incompréhension ozomona incompréhension moko boye mais so bato bazala boyokani elo moka mabe ko ya jamais omoni bolingo ya bomwana nde me makamu sika je vous dis. Est-ce que cordon so ina roki koloba elo nga na roki koloba zanini tu remarquez que sur 100% basio ba bala mibali so ba botina bango cause peut-être 25% sur 75% ya bana nyonso ba botisa bango ba bala mibali mususu wana compréhension basio ba bala mibali mususu na ba camarade balobaki ke balobaki ba to mona ki e to yopo yoki bongo omiche mapeka na ngana lobalika mo ndeko nga comme ça lobaki ya moi si soka boti ai ba ko bala ye tango akoma na ndako bano bazobota mande bazaka donc bazo chérir bango place wana ndeko nga bimaki mwa muke place wana eza nini eza motema mabe ya mama oyo ayambi bana mobali ozomona wana tozana sujet wana te tozana sujet oyo banda ko benga bafa batana bafa ndako ba yaba kisanga biba ouais soki ba sacré ozo comprendre donc ezalaki le quoi moi pardon chef voilà plus n'habité sujet vraiment eza tozolo bela bano babota maka avant le mariage ben inconvénient ni là c'est ce que tu es kolobela l'habité ce qui on a lobby na oyo zo loba so que ça autre chose c'est ce que j'ai dit que non pardon na loba na yo pour lobby je vous ai donné le temps de parler na bando lobate na vandi bon terminé alors ça va la zone les cordes donc c'est un peu ça ezaka
sujet au toza na ona oya bando loba asaki neta funga la fenêtre msusu ya ona kanyango mbango oyomona donc toza bien bana ya libanda na kati bazakate bana sacré o bana ya ouais bazate bango so bazabana yonde ko nango zo landa ngai obali mwana baswa mwana bato kitoko azala bana mibale mais linga bana balobani soki ko dia susu ko dia maki d'histoire comme ça ndemo zo linga mama na bango ta momona ke na kola linga pe bana wana o linga mama na bango bien azo se peso makambo kitoko e ko meka minerva la bana o papa bango azaka wapi eza mutema mabe o papa e ko mikolia ya bana mwana beli o papa bango azaka wapi vous comprenez donc si je te ça nango eza que poza la bien netinga exemple na bana exemple tena na bana na mibale vous comprenez nazo machine nga moté na bana nga mibale elo ni ozanga ngai na sisa makamunyoso na vana bana nga exemple mama bango kufi siko na ozwa bana na komo tamba na bango na zui disper boko na bana na koluka na bala soki moi songa na lingi alingi bana ngate eza mutima mabe moi sisa ngate bango bakumu kuna ni mibali on va encourager toi botaner avant le mariage soit botaner tinga bon boti na ngeza reprendre. Ma chère, je n'ai pas encouragé j'ai dit quoi bolingo vrai amour eza bolingo bobana na ngona bo mwana bozo mata o bino bo bengereur ok eza vrai amour so kela ba mboka na ebite so botambo ba province. Moi j'ai eu la chance à autant moi quelques provinces au monde que jamais na mona muta koksi 30 ba kutani ba lingani bazaka bolingo ba 12 ans. Vous comprenez oyo Natasha ayebi papa ba oyo ayebi bolingo bo mwana mo ebo sala mabeza te toyoka na basoni. Vous comprenez donc baba bolingo Natasha Mangongo na Suède aye akutani na Reims bakutani na Victoire baye babalani eza bolingo mo wande eza aventure pure. Vous comprenez donc babolingo o bino bo bengereur de vrai amour osko ba para ba ko encadrer ba yambi ya mobali na moi si y a un problème bazo tia moi conseil yango mona batu ba mataka ti lobi mariage écoute ok nazong si malobi pas Reims Narolo Baboui. Vous voyez, la vie a ses surprises. Comme papa Arnaud Daotsolo bien que non, a supposé, on a moi signé, à Botina et deux bana. On lui a continué dans moi signé. Oui, on a banami balé au Botina moi signé. A supposé que non, moi c'est à Koufi. Hein? C'est un exemple. Moi c'est à Koufi. Et qu'il y a Bali Sikoyo, et Nandaku peut-être, comment, moi c'est mon sous on a, fois à monter à ma lame. Non, non, bon, plus. Bon, plus n'enga le bayan mambi, même n'enga ipelo na zoloba. Vous voyez, vieux dans la surprise nango. La robe, vous allez appeler na Bali moi si mon roboé. Oh, moi c'est mon abali et qui n'a pas déjà avant na kuta na moi soir. Soit moi so na botse ba na to kana ite to kabwani, soit na loenge na par exemple na boti bota et ça ligue na komi mais na stable na fandi na ndaku nanga na za besoin na na ba nanga et que ba na ba ye moi c'est na bali aza mutu. Il pas boti o aye. Supposons soit azobota pété. Je sais pas, quelque part tout ça tout le baga teka kepo mutu azalaka mutamala. Dans ces cas-là, si on a bien bien, il faut te condamner plus par parents pour bana baza bomba innocent. Ceux qui sikoyo bozoye ba ko se protéger te to boye. Conjoncture amboka. T'es vraiment conjoncture amboka te. Pour ceux qui lingi moi si na santé, ne me dis pas que ça conjoncture te. Non le baboy, biso mo photos en ba discipliné. Pardon, tous en nous. Tous en ba discipliné. Vraiment tous en a discipline. Pourquoi tous en a discipline? So ebi ko ozo tambola mabe, éviter peut-être ba erreur wano to mo benga lo erreur que non abota kuna. C'est que zala mutu et l'aura pas si makasi ba et l'aura pas si makasi ba conséquence et la rabana. Oui, zala mutu moko boye oyo ke non. Tant nazo tambola na ebike le rôle oyo za na ba inconvénient nango na éviter no mara mususu. Ou soit le rôle na ndimbiango na zala près na o nyonso roya na ko asime nyonso tuna bandeni ya remonter ba problème nyonso. Donc c'est un peu ça. Biso monde bateau to vivre, bateau to sala bateau mener ba vie on a ndé biso to za bateau moto e baté. Kobota avant le mariage ce n'est pas vraiment pas bien. Pourquoi écrire pas problème maman écrire pas problème mon na foyer na bino écrire ka moi na kara mo boy on a comment créer problème. Moi na ba comment créer likamo boy écrire dans ibedi si même na foyer. Donc
Pour moi, ça et l'homme il y a bien pénanté. Nazongi na nushoko surtout biso basi. Omona mona bata mukia mwana sui ya mwasi boye kaka yini mutauza ndoki ya mobali kaka yini mutauza mobulu bana ngora bobanda kanga ba ndoki so ya mwasa komo kola kaka yendumba ya mobali so komo kola kaka ya ye mobali. Siko pona bande wono so tala biso yo za pe ndeko mwasi oko conseiller pe bato bazota biso biso basi eloko ni vraiment toko sa pona ko éviter ko ya na bakawana. Ouais, conseil n'a beaucoup plus aux annonces na mwasi. Tout ce qu'on qui monte maman B. Et ça na basi mususu ceux qui a mobile à balier à coutier ou soit mobile moi ça coûte mobile na bana ye a kufanda pe na bana na bia bazali nga mama le kinanga. Je te jure que a beaucoup la cabane banana so ofandi oyo kana mutema passe. Ana ndaku. Papa ça na moi quelque chose. Non, koloba bango te eza mutu. Non. Non, ezanzala te eza mutema ya mutu parce que mama le kinanga asimba kabana ya mbandana ye je te jure mutolo ye pa na biso na biso tala yeyo eza mutema ya mutu. Beaucoup plus ceux qui okuti mobali na bana na yesot mobala bali yo sangisa bana na mama solo asangisa kabana ozobosa na ke bon ndeka pour le sujet za conséquences ya bana obabota maka avant le mariage mais ngana ko lo baké même bana obabota maka dans le mariage conséquences ta bango za tant ba parents ba kufa ba toanyo ko la bango za ba famille ceux qui famille on appelle ça mutema bo mon ke bana obabota makita msusu dans le bon on a ndenge ya logique mais et après ba comme ko souffrir et ça va conséquence ezala te tozoloba mandenge ma famille ezotambola soko zalaka mutema malamu ezala mobali soko bali mwasi po mibali ya mitema mabe bazali bazebele na kinga omona dernièrement dans ta histoire encore on a le baki mobali a engrossé mwana ya mwasi na ye. Peut-être moi nawana a mitala ki abina zamona lisum parce qu'on a notamment le mariage. Je suis venue quelque part où je me sens que je ne suis pas à l'aise. Peut-être la conséquence c'est moi. Baza et belé mibali ndengo wana. OK, ce que moi mon akuti moi sina na bana ye azo faire souffrir bana. Basi pe ba marque wana baza ki akuti mobali na bana ye azo souffrir bango nyonso wana eza mabe. Faut ko za mutema malamu. Fungola mutema la bana ya mobali na yo oyo okuti bokola bango potang pe bobota babi malamu o ba parents basala yango elanda bana bana misu bazali banda eza ba conséquences ya ba parents na bango Annette tu vas passer ma conseil mo non eza ba conseil moko te tozoloba en général parce que ba conséquences eza partout yo loba ki na pesa conseil pour na batu o ba sa ba biloka bongo na pesa ngo na mibali na pasi linga mwana oyo okuti na muninga simba bango tu baza bana po muko bozala te. Et ben voilà, on a zongi les cordons. Donc, nous avons le baboué pour nous donner un choco. Les camboués moko. Omoni, yazo ken makambo long à large. Nga le biboué. Ngai na bali mwasi écoute na ba na ngami balé neti Tresia neti Liliana. Bango sobaza ba mukenge. Na bali ye aya boti bala na ye. Eza la boti grâce. Donc, akozana comme moi so zonga comme ngai. Si bango nyo saba otobota ka fana ba otobota bango sura ba mukengeti hein siko yo benga msu batara msu wendelini ozo comprendre yo mwasi oye okutinga na bana na nga obani ko nyoko ya bango eza nzala uti nango pa na bino omoni exemple na pesa o exemple moko te wana za ko azo lo ba toujours que eza nzala shoko za mwana muke ya na makamba libala eza nzala mais na ko makaka na place ngo ya yoka mukolo na silsa pardon s'il te plaît na chité na biboy yo ye na ndaku okutinga na babien nanga na bana nga mibale po bana wana baza babien to longola ba mituka to longola baka obani ko nyoko nga bana eza nzala par rapport à quoi tant na lo banzala c'est du ya famille oyo wuti pauvreté aiguë oya omoni mwa mwinda et comme bazu poulet batie mobimba po bana obalia obani ko division par 4 lundi mardi mercredi jeudi OK bana na ba misala nga ndengo na te o mibali oyo balingaka nini bana ya basi te c'est que mibali wana pe baza c'est que nzala pe. Maman, la plupart nzaleza mingi na baso bayaka na mabala bayokuta bana. Te yoko boya ngo sikoyo pota msuzo yo débat pona bandeko basi. Mais bango monde ba otala nga bayebi ke zanzala. Non. Et voilà papa rabisalinga loba. Ezanzala te. Ezanzala te, ezate mutema ya mutu aza mutema mabe. Mobali oyo liko simba bana. Ya mwasi na yete aza mutema mabe, mais maman mwasi ope azo ina bana mobali na ye aza mutema mabe.
papa on dans le bébé mon tema mabeyaka pesa na ngalo bel mtema mabeyaka na nini Choko c'est yaka na pauvreté au moins mutu pauvreté donc elie netalinga kufa abandi kwa mviye muninga yo mwasi oza na sangita au moins muninga mwasi na kabelo et comme kandenga ni na jalousie c'est ça nzala vous comprenez. Ouais, bon, vraiment, papa n'a pas Arnold, Azolo Banaye m'a bêté, mais avant moi, oui. Il comme dans lobby. Vous voyez, le cœur de l'homme est mauvais. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, même pas. Vous voyez, hein, le cœur de l'homme est mauvais. Pourquoi est mauvais? Oui, n'a pas ça exemple, mon cas simple. Supposons que tout le monde dans la société, mon bout, bazan n'est moko. Mais moi, quand il a mninga ne mutema wabi. C'est la pauvreté. Pourquoi pauvreté? Parce que le salaire moko comme tout le monde. Peut-être que n'enge mninga azo travailler, n'enge peut-être parce qu'on apprécie musa na ye yazo se pelata aboti mutema wabi. Ce n'est pas dit que ça va nzala. Et ça va nzala te. Nous sommes là aussi. Au moment na mutu mususu. Au moment na mutu mususu auti na famille o ezali o tolobara famille moko riche. Famille oyo azanga ke lokote na famille na ye. Maintenant yé na ndako libala ayo kuta mobali par exemple na bana mususu. Amobota mutema wabi. On a peka zaka na nzala kaka. Bablo mususu na ebité o tozoloba. Moi je dirais ça na nzala te. Plus je dirais ça eza ba mitema mabe e bota makana ba katsi. Tant de plus en plus to ça batu. Ton tika comme nzambe jamais. Voilà. To ça batu to ça mitema to tout na personne exemple moi aujourd'hui exemple na pesimbote na maman Louis la congolaise. Na bali maman Louis exemple papa mo bali maman Louis la congolaise. Maman Louis la congolaise a convié a ko na bano yo ye na bonga libala pourquoi? Pour nous azala ba bien na ye. Ayebi dollar na maboko bataka ngimi 60 ba biki za $100. Vous comprenez? Ba $10 $20 wana ekolobele rien mais ozo mona mutu mususu exemple jeune fille ko net boye amoninga na za bana mibale. Donc abandi convié na nunga mutu bana bakomi lokwa entre parenthèses. Vous comprenez? Yango loko so bandi ko ba ko yango na lo bezan nzala. Nzala eza ba façon ebelé. Vous comprenez? Donc mutu mususu aza vraiment pauvre na amour. Linga muninga nde moko milingaka. Bible mtezo lubango. Vous comprenez? Et ben voilà quand vous mona awa toza vraiment na kati ya code secret. Boki ba opinion ya bande ko na biso topesi maman Élisée Lou fait un grand merci pour ce beau cadre awa na kati ya bandal hein non lo ya bloc. Bana poto bino webi bana banda la sope bino webi toza biso morote awa je suis avec mon président Master Mukenge je salue ma copine Nada wana copine nga mikolo yo et papa Rems nazongisima le papa Rems apesa biso na conseil apesa bandeko bazolanda conseil ba fio non baboti te opesa pe ba conséquences so lingo koma na so lingo ko ya pe na erreur wana ko sunga pe ba lingo pa ko na erreur wana opesa na moi conseil surtout makambu wana à travers libanda et comme ebelé. Oui, de ma part je dirais ceci. Vous voyez batu bozo landanga hein bana basi bana mibali. Vie est compliquée. Vivre vraiment est compliqué. Ce qui tolingi toko na berere wana te na ba inconvénient wana te. Évitons oyo et ça et sin d'Arabie surtout ko na ba bloc wana. Pourquoi comment? Lelo ezaka zemité hein ezaka te ko bota ninte. La banzela peka ya bana wana ko ya ko bota libanda ba maladie pesa. Voilà. So oza olingo éviter nini boy. Bon c'est préserver ka c'est tout. On a éviter ba bloc wana surtout. Parce que les autres qui s'il vous plaît nangam nazotinda mutu na kindumba na yo mutu azotinda muta bota je sais pas. Exact conseil n'a pas ça. Mais le corps, pardon, le corps est faible, mais c'est l'esprit qui est disposé. Hein? Mais non, pour ne pas tomber dans la barrière, oh exact non, le non, exact par erreur, non, mais je parle. Exact débat, c'est là tant na yo au roloba. C'est là tant na yo koloba. Tant baloba mi batte là c'est par rapport à quoi? Mi batte là c'est par rapport à quoi? Aux maladies, aux infections. Mais oui. Non, mais tu peux au sala ngoté. Hein? Quand on le beli kambuya que non, ozobota libanda. Mutu ozobota non. Tu respectez Bassan Nzambe s'il vous plaît, on a dans Bassan Nzambe.
tozo le mambo eza débat mamam sous or tous à la awa to bima libanda s'il vous plaît n'était ceux qui toza ko se faire comprendre papa lobi que non kobota libanda ninga yonga na biboy ceux qui pona ko éviter ba bloko wana o alinka bota te toza batu nzoto disposer na okutana peut-être par exemple na ekela mobo na moni que non neti papa biso okutana mutu mobo abi non la akei boye lobi na ko mizemi lobi so ko na mususu alegi wana lobi na ngo zemi siko bisanga mukili mobimbe comme zem alors pour ne pas tomber na biloko wana tu peux aussi te préserver il y a ko éviter non seulement wana mais ba malade tout mon bébé les arbres pourquoi s'il vous plaît pourquoi parce que lelo pour éviter plus qu'à makambo la biso na ba foyer ezongi la biso na banda ko mabala te non ba arrêter par rapport sexuel. Non, bon, je n'ai pas dit d'arrêter. Mais c'est ça aussi, c'est préservé, non? Oui. Et ça, c'est préservé. On a arrêté, c'est bien bon. Et ça peut bien azer la tiare au bala, et ça mon canon Zambé. Parce qu'aujourd'hui, c'est un peu difficile. Il y a un monde à Moutumo Boué, avant d'arabna vivara. On a fait à la Mouto Pena, donc à Ebi Pena Bible de A à Z, Mouto Pena. Donc tout le monde, même le pasteur, même le pasteur Msous, Bazapé, non? Sauf que Zara, non, les conseils étaient à Koloba. Je n'ai pas cité les noms. S'il vous plaît, je n'ai pas cité les noms. J'ai bien dit le pasteur. Mais toi, tu as cité les noms. Non, Natangi Kombo, tu n'as pas pasteur. Pasteur, n'a pas que pasteur qui n'a pas été. Oui, on a jugé Bangote. Maman Nangaï, pardon, toi aussi ça non. On n'a pas évité le bloc. Pourquoi les lozara que non, na robot talibanda, banana 5, 8, boy, na boti, na bango, na moisson na rosoir. Na zo moisson rosala bien. O rolinga bango petit souka. Bon son na zu moissi o ako linga bango pété. Monte que rosala ni parce que ça ba sim susu o balingara vraiment bana na bango, lokola bana bango moko. Mais si s'il y a aigle jaune, s'il y a gejo, moi s'il y a fait rigolo la veine un peu somboté. S'il y a vraiment Alingarabana à faire et naïbité, Alingarabango. Ce sont des surprises. Peut-être à faire un dimaïté que non. Moi, si on bon. Merci en tout cas dans un cordon mais la PCP Choco, moi maloba ya souka, moi conseil, moi mot de la fin pour la toison landabiso et ça n'a pas film sous oui. Aujourd'hui, on a bonne foi, c'est la bonne vie, on a la maturité. Vous comprenez? Ok, pardon, on a pris son parole. Maman a besoin de choco. Le roi est la seule femme de notre plateau. Ah, jeune fille, peut-être, une erreur. Yakobota avant le mariage. Oh, ce n'est pas ça. Ouais, conseil na fait ça ka bande ko na biso. Bino c'est préserver ba éviter hein. Bino mo bozo mona ke ba condamner ka mwasi. Donc nyos tout ka biso ne mto meme kulusu. To bongisa ko tambola na biso. Yo pe oyo obota ki okutana na mwazemi na yo oboti mwana obokola mwana yo. Nzambe atalaka mutema mutu. Yo katateke faut s'arrêter mo po na se pesa mama na mujinga cette cordon. Or, préférant Camille qu'on s'alla loko oh tout c'est pesa nzambe. Tant o bomba ki bo moto na yo, ata muta mukilo jo na ndenga zo mona. Mais nzambe ebinde yo tambolaka. Nzamba osunga yo. Ngane na abwe na bota. Mwana ngaza ina 6 ans so nzamba zo ki ete melo na obenga na kama mashoko. Omoni donc lukaka kosala eloko o sepelisa nzambe ke muta mukili to bongisa tambo na biso ozala mwana yo bokola mwana na ndenge ya bia bana bele pe bazokufa na basanga par rapport ni opesi mbongo papa cordon opesi mbongo ya papa master opesi mbongo ya papa display kolesa lesa mwana bambongo papa display ya simbi okune tango ozonga obosani kosokola osimbi mwana memi charge o ekulusu o ayebi mutu na makolote tamsu mwana kufi en cas tout ce sujet que ba conséquences au bana bazozo eza pona biso ba parents to bongisa ko tambola na biso s'il vous plaît. OK, merci. Nazong si maloba pas accordant un mot de la fin par rapport à ce sujet dont tu ko débattre. Ai bisa biso na nous qu'est-ce que bato ba ko sala entre les deux camps moi si na mobali. Bato ba éviter par rapport sexuel pour na ko préserver à venir ya bana. Bato ba se protéger to na éviter. Mot de la fin par rapport à ce sujet na biso lelo. En tout cas, Annette Mujinga, merci beaucoup. To bandaki bien, to ceux qui savent bien na bandeko nangai. Na occasion, je profite de l'occasion après ça nos boss Patrick Momo, Natacha Mangongo, la Cédoise, la peau de la baleine. Nasiku Seuluka, Patrick Mongu, Bazolanda. Donc bandeko nangai basi ngana condamné
Mutute, Nazolo Baboui. À chaque fois que na lobaka na zonga na malobanga na bandaki na ngoli boso tina oya suka na lobi boy yo mutu oyo ozui chance ya kobota bota na yo na mona batu mususu awa a se préserver ndenge ndeko na ngani nushka lobi a kompe na âge moko ba bosa na ke na ménopause azo bota pe tout comme ko regretter na longola ka zemi na banebo 90 soki na bota kana nga yo mutu ozui chance pe yo mutu boti bolanda maloba ndeko na ba obenga bana bino ba batara te batara mwana zate mwana nyoso aza mwana je comprends mwana nyoso aza mwana donc bano bozo bota dans le mariage avant le mariage bolinga ba ko ndenge bozo lingana yo pe mobali linga mwasi na yo ndenge banda ko linga dès le premier jour mwasi pe linga mobali ndo banda linga dès le premier jour donc wana ndi amour vrai to lingana te na okutingai na ba moyen nango ye en tout cas na rochayo entre parenthèses bolingo vraiment ozala 40% mais bolingo na biso to bandaka nango na se ndenge yango to mataka likolo là je profite de l'occasion na pesa na beau cadre tozali ba artiste comédien bazawa Bernice Ngalula Zanga bazali wa artiste display Kamanda My Love je crois maître Patumboma Gilma Banzeta Mbila Isma Kabwidi. Je profite de l'occasion de passer à numéro nangati. Boss Patrick Momonde to sola ki bana nanda ko koshokor mais na yebi ke oza responsable plus 283 85 00 92 150 plus 243 85 00 92 150. Boss Patrick Momo bana na parler koshokor za nzala te ba koshokor. 42 to sola go ba ko sola pa net yeyo ngapenga yeyo. Malheureusement la congolaise na pesi Star Wars aussi a besoin de plaisir na internet partout. Je peux te jouer à ta la télé va faire tes à côté nini nada donc ma copine a sika nada mo donc on appelle si code mondial ya Willy Musheni nada bi anniversaire les lobby donc ceux qui moyen za obenga ye aussi la ba plaisir. Je salue ma mère Madonga la Belgique Nasi Kuseuluka Natacha Mangongo Mutunangai la Cédoise. Merci beaucoup. Ok, Kande Bomonaki, un grand merci à mon président du coup Soleil, Master Mukenge, un grand merci pour l'assistance. Naïna accompagné le président. Nazon Sima le papa Rem, je dis un grand merci à maman Élisée Loufé. Vraiment la CPL m'a casse fort parce que quand je voyais notre papa Arnaud parler de Marambouya Banzala, j'ai vite compris qu'ils allaient parce que Nanda Kuminza les amours mingi. Yango. Papa, fais ça numéro nayo, un mot de la fin pour na. Poto comme déjà la souka, comme déjà la souka. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Plus kaka, merci na sepeli, maman na sepeli vraiment. Plus ces aïka, moi ba conseil que non. Par exemple, na roza nande ronanga oyo, tous en ba relation na biso mombo ya mouré. Bon, je peux aussi donner exemple même yaye. Je donne l'exemple là. C'est par un déni à pesa imbote. Là la pesa Jackie Tengolo kombote. Yebe pesa. De par un déni à Otambola. Si place te recommande donc c'est un peu ça. Bon. La pesi Maman Loris la congolaise, Malolo, Bambote Belé pesa Zali. Na pesi Désiré Toti mes condoléances vieux et bigozana matin à perdre grande sœur naie. Na pesi Cherigo la papa d'histoire vraiment Bambote Belé. Na pesi Miss Grace allemande Annette yo ndegonayo Annette yo na bisaki yo na bisaki Annette déjà yo ba valise les loté Annette yo na bi yo valise les loté pour Annette na bi ka resepela Miss Grace Sylvain Mabanga Bambote Belé Nushka Joboke wana pena katsi yemo ayi place azali Nushka Joboke Mama Fifi Mukuna après te sola gi nata yeyo Mama Fifi Mukuna tala moi on vierge ne bisako yeyo ayebi makambo te mama sunga mwana oyo obengo pesa comme nous na tindelo tezwa ya Annette Mujinga $300 pa me sunga ye merci mère. OK maman Fifi Mukuna étoile brillante grand ngolo Maman Fifi Mukuna merci. Donc batunyo surtout fiston Maza Bambote Belé Sigazali maman Élisée Loufé Bambote Belé place Ozali na sepeli vraiment et ça n'a bien mon numéro dans les plus 243 82 43 11 454 plus 243 82 43 11 454 vraiment na bosanité nada fi des problèmes Bambote Belé Sigazali vraiment Bambote Belé malheureusement la congolaise encore une fois Bambote Belé faire rigolo la vie
qu'est-ce que j'avais dit toujours Zelango Yoyebi. Donc Bambo te belé merci. Voilà, tous ceux qui m'ont pas choqué, comment mot de la fin dans mon coussé. Dans mon poussé kaka. Donc ça vraiment merci beaucoup na papa nanga Master Brimbo, le président Master du groupe Les Soleils. Oyo président encore na tikalatani comme des moko ya mabete na mutema nada ou akangi histoire ya PDA na kin le président Master merci beaucoup et puis na pesi copine nangai Bernice display bande connaissance tout ya groupe Les Soleils et puis bambo te belé na junior PJ na yolo merci vraiment et puis mon numéro c'est plus 243 89 88 90 008 plus 243 89 88 90 008 merci. Ok, ben voilà, bien mon qui ben invité to yambaki awa boyo qui ba point de vue na bango. Quant à moi net on a comme vraiment na souka. Je dis un grand merci à maman Élisée Loufé pour ce beau cadre abondant code secret. Là on repose le cœur de papa Prince Funga. Je dis un grand merci à mon président Master Mukenge, sans oublier celle qu'on appelle Natacha Mangongo. La sédoise, la peau de la baleine. Place aux Ali, Bambo te belle gros bisous. Maman Fifi Mukuna. Merci déjà pour la code Nango Bosolé Nakor. Donc je dis un grand merci à Junior Kappa et à mon boss Patrick Momo. Sans oublier Viena Mike Mosisi, Limbi Sanga Viena Bossala qui joue l'anniversaire Nao. Merci c'est Uluko Bossani. Nazo pambola bomoko ya mboka mingi namoni penza etalisi pena eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yaona biso bomoko ya mboka oyo nasenga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkola pambola bango.